ASTV Média. Aimez, partagez et abonnez-vous. Bonjour, bonsoir, balan d'émission Dépêche actualité à temps réel na système Kaka. Ya Buka Lelo, Lamba Lelo, Lia Lelo. Dépêche ezara toujours présenté Nangamoko, Michonoka, aspect spirituel, Bopeto, Nanzoto Pe, Namolimo. Ceux qui n'ont s'abonné na page Nabiso ASTV Médiate, s'abonner na page Nabiso, cliquez sur la cloche à notification, cliquez sur deux fois pour que vous émission et bimelako. Ko oeme karambala moto cliquez sur cliquez les sous et vous voyez que oza complet pour na kozwa ba émission na biso na dépêche lelo tozi ba vidéo ba tindel biso ba kangi ba Rwandais baza déjà infiltré na kati ya Kinshasa donc na Kingakati na bazamba partout ba infecté ki bango na banjili matete partout. Alors sans plus tarder tolanda vidéo to commenter nasima. Mbote tomoni awa na la police na biso ya Kimbantieki mais balobi yo za Rwandais oza Rwandais oza Rwandais Rwandais ya wapi na Rwanda mboka nini ovandi kuna na Rwanda vena mboka nini district nini province ni bovena na Rwanda province nini province ya Kigali Kigali. Ok, so on s'est retrouvé à Congo na ville pe ya Kinshasa. Congo mais na capitale ya Kinshasa. On s'est retrouvé ndenge nini pe boye combien de personnes. So ko lobi vérité yo to tika yo kende na yo. OK? Donc nous ndela temika awa. So lobi ka vérité na tiki na ndo lobi ka kuna vérité, hein? Boye combien de personnes. Boye peut-être à peu près combien 5 6 7 personnes. Boye combien 5 6 bino ba Rwandais boye combien baza kunebeli wapi bayaki awe beli alors siko boye na manduki boye manduki so non azon di madé bit na bino o boye laki bit objectif raison tout na même na Swahili bit to raison na Swahili o baeli ayoza nini hapa Kinshasa natafuta kitu gani hapa Kinshasa natafuta kitu gani hapa unafanya nini hapa ndasema hivi wewe atoa njukule fasa Rwanda mnafika hapa Kinshasa jua nini sema ka ndeko bit obo yaki awa boye ko sala nini business neza nini hein koiba le boye po boyiba biso ba congolais so batina bino pa na gouvernement na bino Rwanda ndetindi bino awa po boyiba biso to te nazaki na kapita nazaki fete zalaki ndeko ngamna obimisa ngamna otika yo moni na yebu na la chef monita moni so sali ba jena okanga yo ngamutu na ye pona sunga yo so bina ngaka vérité na tiki so na landisi ko batu oyo obaki na bango ça va hein manduki za place nini minduki pe kitotika kiwana botika ki wapi kaka na zamba nini na zamba ya kote ya zamba kote Kingakati kote Kingakati. Ok, sikoyo depuis boye bosali combien d'années boumeli déjà boumeli te so banani o ba type boya ki bosali groupe wana ba continue bino ba robisa bino nini bosala nini boye bit raison ni boyeli na Congo na kini boya ki mission nini mission boye kina babebisa bobebisa Congo wala mission boye ki yebo goda ndilo beli balubite mokozi yo moko kusaye la mona bandiko solene ay ndiko do baswahili bien ay bisingake no ngai ndena zawa na uchi Rwanda iloko ngoli biso na Rwanda mu biso za pass bazwa kingako zwa bazwa kibiso bacheki biso na Kinshasa de group ndenga do baki aluki groupe moko
tozalaki na matete groupe mosusu ezalaki na kati ya kingabo natuni groupe oyo ezalaki na matete na oyo ya kingabo siko bosangani malekeli mpo bokoma na zamba alobi non ntango tovandi toye komona bakonzi na biso ye alobi bakonzi na bango babengi bango bazwi bato bazalaki na kingabo na bango bato bazalaki na matete alobi babimi bango na zamba oyo bazali kotali me zamba oyo akangi wana basivile wana balobi zamba wana eza pembeni ya kingakati ya wangani alobi non eza na kote ya kingakati te bino nde bato boyebi kingakati ngani nalobi nanga makambo ya kingakati awa te biso toza kote bino boye bamona ko awa alobi kingakati eza kote mosusu biso tozalaki kote mosusu natuni sikoyo olobi oyebi kingakati te sikoyo koma yo olobi bino bozalaki kote mosusu kingakati kote mosusu nalobi nde ok loba bie soko olobi bie nga nazotika yo na bandako loba mpona flate ye nalobi nde soko olobi bie nazotika yo alobi non lokolo olobi ozotika nga yebisa bato na bino babeta ngai te nalobi loverite nde siko nga nde tobandi soko kosolo na swahili alobeli nga siko verite alobi biso ndenge eza awa bamindele bazwaki biso bapesa biso idéologie na zamba awa après bamindele wana to bazwi biso pesi biso idéologie bazwaki ba jeune garçon ya bino ya Kinshasa oyo babengaka bakuluna batindaki bango ndambu na zamba wana basangisaki bango na biso alors ntango tozwi idéologie tosilisi nde tobimi balobi tokende kote ya stade des martyrs oyo eza pembeni ya palais du peuple balobi bakobomba biso quelque part na lupango moko kote ya stade des martyrs wana après po tozala pembeni ya palais du peuple bakozwa groupe na biso mosusu oyo etikali na zamba bakotia yango kote ya maya njili na Shekina alobi yango nde ekaboli Kinshasa ya kote ya aéroport na Kinshasa ya kote ya stade des martyrs na palais du peuple na yebise siko yo yebi aéroport ndenge nini na palais du peuple alobi non tusi tosali mikolo ebele awa na yebise tozalaki na matete babanda kotambwisa mpe biso na tuto babanda kotambwisa bino yo kutu wana alobi ngai na utu Rwanda papa no aza wapi alobi mama papa aza na Rwanda mama aza na Rwanda totunie na Rwanda ozali ekolo nini alobi naza Moutu alobi aza Moutu grand olobi oza Moutu no loba oza Moutu no ok po ezala teke bazokosela ye po azoyoka lingala azoyoka swahili alobi naza Moutu oyo eza susu likambo ya incompétence na biso te nde chef de localité wana ayebisinga papa soda soki moto afandi awa bakotumba ye na bapopulation ndenge ape nabengi bakonzi oyo baza likolo na nga na lokalize bakonzi na nga bakonzi bayebisingaki saisir moto wana komise na niveau ya la police tokomise na niveau ya la police aye kolobake aza kuna alobaki deja a partir akunaki aza na arme wana akunde yango mwaya apesa yango eza te siko lokwa na moni population telema balekaki ebele mwaya kofrene na moto ya modele ezalaki te mpe nazalaki mpe nga moko nazalaki mpe na manduki te donc nakende pise kaka intervention nde toye na ye awa na niveau ya police sikoyo nabengi deja bakonzi nyonso to ya likolo bakonzi bazoya mpe police esesambisi ye aza alobi baverité nyonso awa alobi awuti Rwanda tatani aza na Rwanda mamani aza na Rwanda pe alobi déclaration ne ya suka gouvernement congolais ezongise na Rwanda alobi aza soda ya Congo te aza militaire rwandais. Merci Nasi Bolandi vidéo bomoni bino wonde azo témoigner seke Kinshasa baza déjà infiltré alors congolais nyonso tozo senga yo o azolanda vidéo o azolanda message o tala voisin no aza nani est-ce que azalaka na quartier na bino oyebie soko moni elongi nyonso ya sika oyo monaka suspect to akoti quartier sika to abimaka na ndako moko suspect bo signaler na commune na ba autorité na police parce que tokoki kolinga te jamais Kinshasa ezala na carnage Kinshasa jamais kozala na carnage ya ba Rwandais. Alors il faut que dénoncer mutu nyonso ozomona suspect voisin na yo na baba na bino na quartier na bino mutu moko mona ke tozomona suspect en tout cas bo signaler ba autorité na ba commune et kozala penza malamu mingi tozana alerte générale surtout pour la ville ya Kinshasa avant de récupérer bamboka oyo banguna ba botoli pona lelo tosuki awa wabino toujours missionoka aspect spirituel bopeto na nzoto pena molimo pena émission na bino dépêche actualité à temps réel na page na bino YouTube ASTV Media neto kutani na ba dépêche ezali koya kala mingi te na kosala bino synthèse
il y a écho de la guerre, il y a Est, il y a Mboka Nabiso. Bye bye. Congo, Congo. Congo, Congo. Peuple azali kolela. Likola ba politicien ya moyibi. Likola ba politicien ya kanyaka. Likolo nyonso koyoka masakre na Beni Ituri Minembwe kokende mikolo nyonso koyoka bayibi ba million na mboka banzela ezate dele sage maya mikoba peuple azali kolela. Active Média, aimez, partagez et abonnez-vous.